Bandeko balandi ya Congo Live Television baye oyo bapona chaîne oyo po bazwaka ba information ya moto moto le 14 mars 2024 na mukolo ya lelo tozwi honneur les susu ya koyamba ndeko na biso de père et de mère mwana mboka baye bafandeli masolo baye oyo bapesaka biso ba vraie version ya masolo oyo mazo salema na est ya république ndeko Julio Ibrahim Mugeni. Bonjour et bienvenue encore sur Congo Live Télévision. Bonjour, bonjour, bonjour Ndeko David, bonjour Balandi Nyoso ya Congo Live TV, ba des pères et des mères, bonjour Bandeko ya diaspora Nyoso, ba Oyo Bazana, États-Unis d'Amérique, ba Oyo Bazana France, ba Oyo Bazana Afrique du Sud. Ba oyo baza na Canada, ba oyo babenga kabiso mukolo nyoso pona ko tuna biso sango ya mabele ma ekolo République démocratique du Congo na pesi bino mbote mingi. Ndeko Mugeni Julio Ibrahim, lelo toko developpe ba masolo ebele na makambo oyo mazo salema na kati ya mboka na biso. Mais avant tout banda yebisa biso boni santé boni yo boni lelo santé za pepele kaneti na yebisa kibino lobby bande konanga ba congolais de père de mère le Hitler Paul Kagame amekaki mwa muke kotinde la biso na ba na batu na e po ba pesa biso karuo mais to sito meli kisi ya bokoko to sito biki Kagame akolonga te. Santé donc pepele bandeau simba. Pepele na pesi na tindeli sango ke no karuo na e wana esala ke lokote. Poison na e wana karuo esala ke lokote to melikisi ya bokoko tobiki. Ah. To banda na masolo oyo Kagame yepe andimi to bandela kutu ata wana. Kagame yepe andimi lelo to tie dialogue masolo e beta. Yakubandela, est-ce que tu es dans la position à bien le nom de dialogue? Eza, oyo tokoki ko informé to ko tatole la balandinyoso ya Congo Live TV. Eza kokutana ya Hitler Paul Kagame na Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo des pères et des mères. Eza dialogue te, eza discussion. Na discussion ana ekotele mela na motuna se moko oyo président Félix de père et de mère oya si abombeli Hitler Paul Kagame motuna ya kotuna e pona nini Paul Kagame a agresaka RDC nde motuna oyo mokonzi ya mboka asia réservele Paul Kagame. C'est-à-dire Korobela ba banamboka ke dialogue kozala dialogue zate yangonde nazo bimisa mwa kokoso wana na mtu ya banamboka dialogue te discussion discussion simple discussion. Ah masoloni boko bisa mokonzi ya vake de discussion. Nasina ebisio mokonzi ya mboka si alobi ya bombeli Hitler question moko motuna se moko pona nini Kagame o agresaka peuple congolais ba yeba mosusu bazo banza keno avant ba kende discussion to zwango atandenge yo lobi yango avant ba die discussion ya moi singeli ke ba troupe ya Rwanda et bila nalo na na mabele ya mboka wanande mokonzi ya mboka asi atie neti motuya ke avant bakende na discussion wana cahier de charges za wana oyo Hitler Paul Kagame aza obligé ya kotosa cahier de charges wana oyo lobami ke a retiré nano ba troupe na ye des milliers de hommes rwandais o baza na mabele na ngai mabele ya bana mboka mabele ya tata Simon Kimbangu mabele ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba basoda wana bakati sa frontière
bazonga epa na bango place ba utaka na motuya ya mibale eza ete ke Paul M23 ekitisa manduki na se ekende na place oyo batieli bango na na après nde discussion ekokoba ya Paul Kagame na président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Et ce so qui Kagame a boy que batumaye ba kugimana nte avage discussion na ici nini mosale. Dernière chance ya Kagame wana. Dernière chance ya Kagame wana. C'est-à-dire ce so qui Paul Kagame a aboy ko respecter cahier de charge ya mokonzi ya mboka o chance o ya pesie Paul Kagame kozwa moto na moto ango ya ngoto bandio mona FRDC bandio pelisa e bandio pelisa na kati ya Goma awa po basoda kili kili mokolo nyoso bazoya manduki ya ndenge nyoso ezo kita basukoi bakomi o chauffeur o moko ndeko David o mona ki lobby neti ba chauffeur ki basukoi lobby wana eza préparation ya guerre soki Paul Kagame aboy ko retirer troupe nae soki M23 e boy ko kende na démobilisation bakobetama wana eza promesse to besoin te eza promesse te eza cahier de charge ya ya Luanda na na Nairobi ba congolais na mutu ya M23 ba congolais aussi ya M23 ba congolais batikali na bamboka ko ba recruta ka batu ko gene na M23 wane lobani nani yangonde na bengaka yangonde na mio kaka fiere lere obenga kanga de père et de mère c'est-à-dire congolais oyo azad de père et de mère jamais akoki ko sala musala wana te jamais soki to zongi nasima totali batoneti bananga wana bakeno mi retrouver na CENI une grande institution ya république soki totali originalité na bango malamu okoya ko kuta ke baza ba congolais de père et de mère omoni congolais de père et de mère excellence Félix azol lakisa qui est congolais naïe, combien de fois qu'il y a un congolais de père et de mère? Un congolais de père et de mère, il ne peut jamais trahir sa nation. Jamais. Ce qui au moni ba congolais wana, c'est-à-dire baza ba congolais tantôt de mère, tantôt de père. Mais 100% n'est ingabo et nazar bosoa caméra nao de père et de mère jamais à côté ça langote jamais attends ce qu'on est na armée na FRDC ezana ba ba soldat oyo penda baza ba congolais de père et de mère bazo défendre ma belle ma école mais ba oyo ba congolais ya ko sangisa ba oyo ba boya ya kalwa chani po wana penza na sina sali sondage ba congolais de père et de mère tozana no mingi biso de tozana no mingi na république tozo zela loi chanieleka ata côté na bino pe ba journaliste ndeko David ezana ba journaliste oyo baza ba congolais de père et de mère ba mosusu baza ba congolais de père et de mère donc il a très bien ça lo ba ke non ba congolais oyo baza ba de père et de mère ba koki jamais koko de la makambola jamais ba koki trahir école jamais na koki pese un exemple Lumumba congolais de père et de mère Mamadou na koki pese un exemple ya général Bauma de père et de mère Etienne Tshisekedi wa Mulumba de père et de mère
jamais batika la ko trahir mboka mais toi ko tala o ngo mosusu wana président mosusu ya kufa na Maroc kuna azalaka de père et de mère te au moni place asuka makambozo salema na kati ya mboka est na kati ya mboka ba de père ba o ba o ba pre ba o ba mosusu baza ba de père et de mère te ba soin disant sénateur bazo kanga matoi na o nyo sezon ezo le kamana na est ya mboka na biso hello Félix Antoine ba kangi matoi ndeko Julio to ke de malem ba kangi matoi bakangi monoko sans disa sagesse aussi mona sagesse ya ndenge wana ndeko Julio sagesse ya ndenge wana aussi mona poyo David olingana ngana toucher bango te olingana toucher soki nazo toucher kote ana okata kanga maloba loba tokende malembe lelo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo obo prétendre que aza mwana de père de mère boite et ça ko prétendre te maman Marthe na papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba et ça ko prétendre tende ko David et ça solo mutu oya za na adresse ebani et ça ko prétendre ndenge nini soki ngana loba oyalo oya kufa na Maroc kuna oyebi tata na oyebi mama na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, lelo président de la République. Au temps où les tickets de Mossala, il y a eu Bazolo Bango, il y a eu Bazolo Bango, il y a un problème. Mais Nini Azan Ango T, lelo, pour Asili Sabitumao. Merci, Azo Silisa. Il y a un pire. Si Azo Silisa. Batou Bazo Kima, la Bakar Batou. Basoda Bazo Koufa. Kazalem no Bazan Kakete. Yo, Oebinete Kagame Azaraka Teti. Aboya. Kagame Sokaza Mobali. Aboya. Causerie à Yena Félix. Dernière chance à Yohana. Naïvi, ce qui a boy à Betami. Kagame, ce qui a boy à Betami, Kagame, pe à Yébi. Ba pare na epe ba conseil à qui est. Que dernière chance à Kagame, o etikali. Yangwana Félix à Pesio. Naebi neko David naebi la moi secret naebi ko sala une semaine te Kagame a retiré batup nae yoka à la moindre escarmouche a déclaré qu'il amo il va venir le 2 décembre à sala bitumba des chambres angweza wapi des chambres angweza wapi toyebi que 2 décembre est-ce que otuni pona ni oyebi bien que des chambres ezana nute mais otuni nazo rappeler kaka biloko oyo ye alobaki alobi que no Kagame akokima Rwanda akokima nda kona tiero Kagame azawana sinde na ebisio soki Kagame a boycotté chance oba pesi akokima nda kona e quoi les akoloba eza koloba mais yeba ke mokili e salema na maloba Yeba. Donc on peut espérer encore ce qui s'est fait pour finir. Yo yebi angote, mais na yebi sio ke Kagame a yebi. Kagame a yebi, yangonde andimi. Mais abo ya kati. Ezaka dialogue contre M23. Lelo to za wapi? M23 bandolo ba oh tokolia bonane na Goma, tokolia bonane na Sake, babandi kolia bonane na Rwindi. Kagame na M23 bazalaka na makasite apare corruption na infiltration. Boye na armée na ngai FARDC jamais. Kagame aye biango. Historiquement, FARDC za na histoire na Afrique oh na monde oh Rwanda. Et ça, une histoire nini en Afrique. Bitumba. Yawapi. À part infiltration. À part corruption. Kagame a zo banga monté à puissance et à FARDC. Parce que moto na saki awati. Moto. Awa na saki. Bazaka boule aux osaki te yango David nami kutaka en sécurité lere nazo pata kombo ya Kagame na kati ya ville Goma pona yebi M23 na Kagame bakotika la kata ko nyata mkoromoko te Goma atamukolo Kagame ayebi. Gokoma kagoma jamu. Goma. Bakoma.
Mais bazana kibumba ba lusi kano na ruindi. Ba meka. Soki ba tumoli kibumba awa Nyiragongo kiseni ekwei. Tokwa izi kiseni Kagame pe ayebi. Eh attention. Soki kiseni ekwei Kagame yebake Rwengeri Butare Kigade comme en insécurité. Po frère Muzalendu ekozana nde Butare. Donc on installe pe utu congolais na Rwanda. Mais ezangate politique, la diplomatie agissante du chef, yangonde imposé Kagame andi mazana chwate. Azana chwate. Poso ki ameki akozwa frappe. David, yo mkoronyo sozo mona tolerance, ezo kita. Eki kita nini kuni. Toba briki. Angiba bando tonga aeroport. Yo de journaliste, soki omona kamera na oe kamera kandeba koni na ba briki yako tonga aeroporo. Yebisa biso. Eki tisa kaba soda na minduki. Minduki yana ko beta rani, so Kagamete. Des jours passés au lobby na lobby kuna basuko ye bandaki komata baye bisarabiso ke non message missile solaire c'est là missile solaire et ko bombarder sukoi est monté mais tiro to yo kata sangwa sukoi les amis mais missile solaire a neza frappé bazana ngote frappé to kenda ko sala banquette et Kagame frappé rena ba français. Et refier tema kele leo missile solaire lobby sukoi et petit presque nord Kivu mobimba et bandaki Goma masisi walikale beni lubero eko beta Nyiragongo zongi na Goma wo missile solaire et monanité M23 babata maki lobby. Lobi baninga batika bunagana. Ndeto yoko mikuta keboru wane zarakate frappe. Akota nangwapi. Tuwebi arme nyoso ya Kagame. Neti Kagame asa tuwebi arme na nyoso. Katare mtu aninga kendo zwa. Nyongo ya arme na Katare. Katare boike. No Kagame noto zana na Rwanda na ozana boru toye. Ozana eloko te. Minere za te. Yemu produire ako tanango wapi? Ako utanango wapi? Mabele nini? Biso tozana Goma koma tana Grand Barrière tana mabele ya Congo ya RDC na mabele ya Rwanda différence. Lake to partager lake moko lak Kivu côté ya Rwanda na côté ya RDC tala mai ya côté ya Rwanda na côté RDC différence. Ndenza mbepe azwa bo mengo nyoso abwaki na RDC kuna atiki ka bangomba le pays de mille collines Rwanda ya kontaka ka bangomba biso koto tourmaline colta cuivre cassiterite manganese yango nde lere to kontela ka Kagame bongwa simba ka mutu na ba pare na e ho premier producteur a colta mwanga chuchu Ndolo. Korta yko uta wapi. Aza obligé a negosye. Oso ki a negosye te Kagame. Mikolo eko mi a kotanga. Ba, wana neto suge ligasi. Ta yagolo ba, ya te refugié congolais se trouva au Rwanda o yosengeli bazonga na Congo. Eske za lokuta eza solo? Lokuta. Lokutan de ko David yango tikelangata na yanola probleme oyo hey. E vrai congolais biso bato a Goma biso bato na minute to za na Goma s'il s'agit d'être réfugié biso nde bato nyoso oyo mona ka bango ba déplacer na sake wapi mbele bakimela ka Rwanda me bato wana ba déplacer na bandimi ba kufa na Goma ke baki ne pa Kagame ba réfugié ngo bauta wapi bauta kisangani baki no mire trouver na Rwanda. Volcan bato bandima bazika na Goma awa ke bake nomela maya Kagame
ba réfugié nini toyebi plawana Kagame toyebi plawana ekosimba te ba réfugié congolais na Rwanda so ba lobi na Tanzanie Tokyo ndima na Rwanda te ba de père et de mère bo continuer na musala o bozo sala yako mettre en échec l'ennemi Paul Kagame et ses troupes. Peuple congolais nyoso eza simana bino mabondeli eza pona bino bakoko ya mboka oyo benediction na bango eza likolo na bino bobanga eloko te boza na vérité. Jamais ma songe et kolonga ka vérité. Partout, ce qui bon gibozoa, information à moto, moto, oya sir. De boko bengangana, plus 243, 97, 144, 79. Merci, Bandeko Balandi, à Congo Live Télévision. Et ça, souka, ya masolo, na biso ya lelo. Tropi, Bolamu, Mingi, Nabaye, Oyo, Batima, qui pour la tabiso. Et également l'invité à la biso ya lelo, messieurs Mekozilio. Des pères et des mères, Oyo Kotuna, Kaye, Oyo Kuzakinae, plaisir à vous soyez les deux. Merci beaucoup de vos idiots, et Namukolo Mosusu, Bona Masolo Yasika. Merci beaucoup de vos David.